Attention, tête. Faut pas qu'on a un homme dans les lions.
bomengo eleki mokili mobimba eza nani ndimekwana biso échauffement climatique baza na zamba te zamba ezala na mabele ya komikili ifo kozala fier kozala moyindo ntango eza kozalaka lindalala te soko ngole basala okekuna te moyindo likampiko mundela yanake epai na yo eske yo mutu akenenge epai mundela nani akenenge epai moninga nzela yake epai na mutu ake epai moninga na mokolo mabele nde nazaka mokolo biso tongambaki vele eza bongo te biso banino tozali bato oyo nzambe akela na mokili tomipetele maboko makasi chef spirituel, président et coordonnateur général de la religion africaine. Pour bêter ma bonne makasi. Yenge Muzulu. Yenge Matoto. Amindela bakomi Obama. Tamu bayokite religion africaine. Yenge Matoto. Yenge Matoto. Yenge Muzulu. Obama Nzambe. Mfumunkusu kia munzalapana na Angola, président et coordinateur. Ici, bibi mupepe, binsima bosu basimelinsi. Yenge Muzulu! Yenge Matoto! Yenge Matoto! Yenge Muzulu! Mbazina Muzulu! Mfumunkusu kia munzalapane na Angola, Henson Ganzila.
tena maboko makasi. Yenge musulu. Yenge patoto. Kusha lobina upanga mundele te. Okontre mundele apanga. Fumuka mfumu. Ipatu kuranweka. Bande kukozala nkunza yazali kambo ya PTT. Soki tolobi totelami na matambe ya tata Mvolosi Kimbangu isengeli mpe tolanda lolenge tata Mvolosi Kimbangu azalaki pena bisaleli na ye. Toyebi loyembo moko awa kana finga bakufinga kana mfweza bakufweza kandiambwa niko kanti ngunza diati la mululendo lwa tata yo ngunza ata bakufinga yo bakochola yo bakosala nyonso bakosala metika ete nguya ya nzambe elanda kati na yo kosalama ye oyo koyi kosala ekokisa akilanga ya tata. Na ntango oyo tozali na mboka Kongo soki Mfumu Kimbangu atali makambo tozali kosala na mboka Kongo akokotumbango na moins de seconde. Mais soki ezotumbama te tofandi mpe tozali kosala oyo nyonso tozali kosala parce que azali kosala na nguya ya tata kotondisama na bolingo ya likelamo na nkolo. Obangi Nzambe topusani vraiment na ntango oyo tolingisa sayibi kozwa basango na biso to banonsi na biso soki solo tozali bana ya tata Mvolosi biso banso esengeli tozala eloko moko batinda yo tobeta maboko na tutisami na motema na nga nakanisaki mfumu nkusu mpe okobeta maboko te mais mfumu mpe abeti maboko mpe akokoka ya tata nalobi yango mpona biso banso esengeli tokumbisa tata moke ata na loyembo oyebi te ata maboko beta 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 mpona pema oyo oza nango seja alobaki kambo moko awa memoni tioso nakanisaki nakoma koni nayebi te me naza koni te nakelami na eliningi na ye mpe nazali ndenge yazali obangi Nzambe bien napesi nzela na papa Nlandu mpo ete akobisa biso na sango etali mpe bangunza matongo mingi papa CG obanga Nzambe na compris yango natina ordinateur ya mutu oyo ya religion africaine bote yango na ordinateur yango bakomona ordinateur ya Mfumu Kimbangu akotelema ordinateur ya Mfumu Kimbangu ezali awa ata oye na 1000 questions haipako kubea mindele na poto mindele kuta kuyate kakuna mate kuna na kutemete ordinateur ya Mfumu Kimbangu ezali question nyoza na wapesa ayebi ya yebi tu balongo ke kwa kubenga Nguza Nzinga Nduku secrétaire général ya Vuvamu aya kupesa biso annonce esika zali ko telema ayana le biso to benga mabongo na tango pesi bilo ko pesa biso annonce yenge batoto yenge musulu yenge batoto obangi Nzambe obangi Nzambe Mfumu Kimbangu
to ezali ezali pena solo soki ezali tolakisa yango matondo mingi banongo nke tolengeli kotalisa na bangunza mpe balongo banso oyo tozwami awa manaka ya mokonzi ya lisanga ya fufamu to mpe mokonzi ya bayindo banso kolandela bonzambe na biso bayindo bongele beso tozali kokundola mibu tuku motoba na mitano uta wana mfumukingo wangu bazongaki na Lubumbashi topi na Katanga le 12 octobre 1951 yango akolanda manaka na biso ya bokoko ezali mokolo mwansona matuku mbali na motoba sanza ya yango toza na yango pe mobukama na tuku mbali na mwambe nde bongo milulumina mizali kokende kosalema na kisantu banongo nke mokolo wana ya misato ya 12 octobre tongo tozwi tuka biso banso na kisantu tokei kuna epai wapi milulu minene oyo ekosangisa mangomba nyonso ya territoire Madimba elongo na bakonzi nyonso ya territoire Madimba epai wapi baponi bakumisa mfumuki esengo te yo kozanga soki noke ebongo tozana esengo makasi po ete kolimola likambo na likambo epesami epai na nsonga ya nzela bongele meso bango nde bakoteya mokolo mona balakisa lusanso ya fumuki ebongo tokota libela na mabongisi mikolo misili tosala manso po ete eza na litomba monene mpona koluka mapamboli balongo nke sango ya mibale kaka na manaka ya mokonzi ya nsonga ya nzela elongo na bangunza tozali susu kokundola mbele na sanza oyo na mokolo mwatuku mibale na libwa le 29 octobre epai wapi tokokanisa moko ngunza mpe mokonzi na kombo ya Vita Nkanga oyo bakataki kingo na mabele ya ngola na mboka Mbwila le 29 octobre 1665 kolandela etumba toza na yango ya lubikwa bayindo tozali kokumisa balongo banso babikabaka mbeka mpona lobiko ya biso biso lelo toza kotanga kombo mfumukimamu na kimia toza kobelela bakoko na biso na kimia nyonso pe kasi bango na ntango na bango ndenge atelemaki nde wana mokolo mona bakataki ye kingo epai ya baportugais na ntina ena mokonzi ya bangunza pe ya religion africaine bonzambe ya bayindo elongo na bangunza banso tozali kokende na mboka Mwanda epekisami te na délégation to mpe na bakomite oyo sengeli kolanda ngunza mayasi lokekisa boye te yenge bantoto yenge muzulu ebongo okota libela na mabongisi tokokende na Mwanda mpona kokumisa milulumina mpe kosengela mboka na biso po ete etumba lobiko bayindo eza monene matondo mingi nde maitolengelaki mpona kotalisa bino tosukisi boye na komba mfungimba fumika mfumu tozali kopusana malembe tokomi na eleko ya bayembi to bakorale topesi nzela na la vie glorieuse la vie glorieuse bananelaka bango mingi bamama oyo soki bayembi faut sentir message ya tata mfuluzi faut eza kaka na bango mais pasi kaka ya bandeko na biso bamama oyo balingi mosuku korepete te
sikoyo kombo na bango pe eyemba bango na mutuna ngai na yebite pona nini topesi nzela na bana na biso ya source bapesa biso loyembo mibale nsima ya bana na biso ya source bandeko na biso ya gospi bakolengela mpe loyembo mibale bandeko bakameramen soki bokoki kozonga mwa moke pasi tata inga ntango bana bazali koyemba Gendo Messiah,
Ninge chikoka mlokuleki wenu kesa mkumbwa nzinganduku mbutikiri mutata nzinganduku wena mufredo kinzinga inengwa mbumangi wena mufredo mankunku jena mwala kinzinga yemfumu mankunku mkumbwa mfumu kimbangu tala betu bana benu bakia solwa mulutuwa tsuroenu wando mkulizi mfumu kimbangu ye mwenensongi anzila betu bana beno tumeni yonza bafulu eki inga tumeni wa meno mandongo inga bika lutusiamisa bika lutunungisa munkindu lutulankanda ndombe bika luikama zimpaniza onsono betukundila inga mudungu eji dimni bika voti mfuka vuvu tuka inga mungunza mayasi ibabo bika wandomu fulizi mfumkimbangu kasiamisa mpasivo tutatamana landa inga nzila ibenu ilo landa iyo iti tusongila nensongia nzila mfumu nzala mpana yango bika lutuyikama maonso nufana menu moko muna mkungwa kuwandomu fulizi mfumkimbangu kintwali yebandongu babo mulendo kile menu kutuka nzila bonsu tumeni futuka vana mpambo ito avidia isade Vomita fumo. Bien, tokomi kokende vraiment pona kopesa makabo. Toyebiete na ekuke ya tata mokeli toyaka pamba te tobanza kampe na misala oyo tosalaka pona kosunga misala.
ya mama na likambo. Tokosenga biso nyonso tovanda kimia toyoka message ya Mfumu Kimbangu. Mama sima mwana bien mutu tokomona kaka ya kotelema protokole bien kengi oyo totikeli tovanda vanda kimia zwa papier na biki oyoka message ya Mfumu Kimbangu. Yenga batoto Yende Musulu Obama Nzambe Obama Nzambe Alléluia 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 Yende Musulu Tobanda kimia kototelemisa Mfumu Nkusu kwa pesa biso message kwa kotelemisa Mfumu Nkusu bungi 3 minutes seulement. Voilà, non, comment ça, tout mon bateau. Nanguya nyosha makulpe bandongo Nanguya nyosha bisimi nyosha sini mokili Gogo tokotele misa Mfumu Nkusu Kiamu Nzalapana na Angola chef spirituel président et coordinateur général de la religion africaine. On ne veut pas la triomphe. Alors, ok. Bana ya vuvuke. Yene Musulu. Yene Batoto. Yene Batoto. Yene Musulu. Obanga Nzambe. Obanga Tata Mokeli. Totosa Mfumu Kimbangu. Matondo mingi sokoli tozongisa matondo na mokili okelamo biso oyo apesi biso lisusu ntango pepe tosambela totondi bino botondi tata mokili obikelamo biso bino bomizalelaka bozali te bongo bokozala solo emonaki bongo bino biso ete tosilaki kokunga nde bokaniselaki biso na kotimbelaka biso Mfumu Kimbangu ete solo akoka bongo kozongisa biso na nzela mpe libeko medikela ete koka bongo kopesa biso bososoli na ntina ena biso babino bana bakitani mpe bazeleneki tosangani awa na eteni ya kibuka vuvu epai wapi tata mayasi mokiesisa moponaka ete akoka bongo kozala motu mpe bongo mokandi tina ena tata bino bobongisaki mayema bino mpona mokolo mwa lelo tika ete esangani biso bobele molimo mwa bino mozala mokambi mwa biso mpe mwa milulu mpe bongo mwa masolo maye na ntina ete ebandeli kino suka ezala kobelela na maboko ma bino mpe basotososo na ntina nini oyo oyo bino bolingelaki ete mokolo mwa lelo mokoka bongo kozala nde na baso tokozongisa bobele matondo epai na bino mpe bongo na solo ya Mfumu Kimbangu
Isande. Matondo mingi tokundisa. Matondo mingi na batata, na mama, bilenge pe bana. Matondo na tata mokeli pe bongo batondo na ngunza na biso monene tata Mayasi Lukiesisa. Elongo na komite na bino mobimba na ba cofondateur na banengwa ba mama ba choriste banso elongo pe bongo na bangunza banso bakengi lokola pe bongo basalisi na bitendo nyonso tolingaki na elingi tata mokele ete tokoka kosangana lelo awa na eteni ya vuvu mwa tuku mibale na misato ntona sanza ya yambo na mibu mokama tuku mibale na mwambe kolandela manaka mabiso pe bongo mokolo mwa libwa sanza ya zomi na mibu koto ibale na zomi na motoba wapi kobalana na mikolo ezali bongo kopusa na biso pene na bokokisi mibu tuku motoba na mitano muta wana mfumukimbangu azongaki mokili ya molimo na mbongo katanga nde bongo yambo ya masolo maso totombeli na lubaso boye libola batondo mingi na batata banengwa bilenge mpe bana solo mokolo mwa lelo tolotelaki yango ndoto te po ete ezalaki mabongisi ya tata alingaka te mokolo moko oyo kozala lelo tokokutana awa na eteni na biso ya vuvu na bongo totondisami na esengo mpe sai na kati na esengo mpe sai oyo tozali na yango mama ya likambo na biso ezala ete waku wangana oyo ya yo azali kaka oyo mpe ya bato mosusu azali mpe kaka ya bato mosusu nde na ntina ena soki tolobi oyo ya yo azali kaka ya yo oyo ya bato mosusu azali ya bato mosusu tata nengwa bomoi oyo tozali nango na kati ya mokili ezosenga biso ntango balobi na biso bobangi nzambe ebandeli ya mayele bobangi nzambe ebandeli ya mayele yo nzambe ozomona ete okobanga ye ndenge omoni ye te me balobi kobanga ye eza ebandeli ya mayele soki ya solo kobanga nzambe ekozala ebandeli ya mayele tokobanza ete bayebaso biso tokomonaka tokondima ete na kati na bango to na kati ya nzete to na kati ya nyama po nzambe lokola monanaka te ekoki tomonela ye na mikelamu oyo ye akeli na motindo wana ndakisa mokuse awa na vuvu lokola ngunza Mayasi azali mutu nsima nango biso baso tolandi molingi mpe wa yango molingi wa yango oyo alingaka eteni oyo ezali ngunza Mayasi molele meso mpe wa yango moto akolinga pamba te oyo eza mosala ye azosala moboti oyo abotaka mwana na ye moboti oyo abotaka mwana na ye ye mpe molingi wa yambo wa mwana wa ata bandoko bazali batata kulutu batata leki banani moto moko te akoleka bolingo na moboti polo mwana yango wana soki balobi na biso oyo ya yo azali kaka ya yo tata na yo
akoki kozala koka. Mama oyo aboti yo akoki kozala koka. Ekozala na mama mosusu te to tata mosusu te na mokili oyo akolinga yo koleka koka wana. Pamba te koka akokanda kozongisa matondo ntango nyonso na tata mokili koloba ete tata mokili matondo mingi opesaki ngai mwana na ngai lokola botami koka lokola ngai te. Elingi koloba ete na kati na mokili akosala oyo elongobani mpo alongola ngai tata na ye mawa to ngai mama na ye. Nakoliki eza bongo. Koka wana akokanda konyokwama mpo na yo. Mbala mosusu mpo notanga kelasi mpo aza na susi yo ozala malamu. Ozala malamu. Nakobanza basi abota oyo baza na bana. Mwana no kaka alobaki nakolia na ngati. Kolia kaka alobi na kolia na ngati. Nakobanza besiko ozali okotuna. Olia te mpo na nini? Abite nazoka nzala te. Oyoka nzala te ndenge nini? Ebandi kotambusa ya makanisi na yo. Mpo na nini ayoka nzala te? Pusala na pembeni osimbi na mutu azala inote osimbi na libumu eza na moto. Mais mpo na nini oyoka peti te? Bongo mwana aloba ke nazoka nzoto bien te. Moboto oyokesa na banzi te. Ebandi kosala mpasi mpo na mwana na yo azosala fièvre kaka moke eza na moboti moko talikaka mwana na abela. Bongo kutu soki obela ozoboya bongo liwa. Bongo liwa na banzi eza grave. Siko moboti wana batinda yo ofinga ye pe oyina ye. Moto wana aza ndoki na yo te. Moto wana aza ndoki na yo te. Aza ndoki na yo parce que moboti wana ye molingi wa yango ya yo ye nde moto ya liboso akolipela yo bolamu na kati ya mokili oyo ezali. Yango azali yango azali bandeko na ngai. Soki lelo baza kotinda biso tozonga na boyindo na biso mpo na liloba wana ke oyo ya yo po ete oyo ya yo azali kaka ya yo. Po ete amatono tosali toliki ya bongo oyo ya yo azali kaka oyo ya yo azali ya yo. Lelo biso mabele oyo tozali eza ya biso. Mondele azali mopaya na kati na mabele na biso mpo ayaki koya. Nakobanza na bayebaso balekaki na etelo. Totangaka na histoire ke embouchure ya fleuve Congo ezalaki emonanaki to ezalaki découvert na Degokao na 1482. Donc elingi koloba ke na 1482 nde Degokao mpo na bamindele nde amonaki mabele oyo to amonaki embouchure esika wapi fleuve Congo abwaki mai na ye na océan. Mais ezalaki te ete biso bayindo tobanda na 1482. Biso tozala avant 1482. Donc ye mopaya aye kokuta biso tomisalelaki. Donc ye nde azali mopaya biso tozali bakolo mabele. Bandeko na ngai lelo toza komilela pasi, toza konyokwama. Ya solo toza na ezaleli ya kokanga na bandeki okuna ndoka azolokanga okuna azosala ngai te
Ce qui te zongi dans l'histoire, te zongi dans ma solo. 1885, na Berlin, et le koni mele kakakuna. Bakabola ki mabele ya bayino. Na babidele, bakaboli mabele ya bayino. Na conférence ya Berlin. Soki ovangi penza ososoli malamu. Kobanga nzambe na ndela mayele. Bongo. Siko tolingi tobanda mayele, siko tobandi kokanisa. Bauna mindele bakabola ka babele na biso ndenge na Berlin. Est-ce qu'Afrique ezalaka na Berlin kuna na Allemagne? Ye. Afrique eza awa. Siko ndenge nini bakabolela ngo na Berlin? Bazika na papier bati wana babimisi basali plan bakaboli yosu. Est-ce que eloko ekomi ya yo te okoki mpe kokabola ngo na ndeko na babanzi te? Même moyibi ayibi eloko na yo avant bakabola yango esi ekomi ya bango ekomi na maboko na bango. Mais jamais yo oza na kati ya ndako na yo oza na baradio na batelevizio nano ebimi libanda te moyibi nano ezwango te babali kokabola babino yo kozwa tv yo kozwa radio yo kozwa magneto yo kozwa soki omoni miyibi bakaboli eloko na yo c'est esi ekomaki ya bango. Donc mpo mindele bakabola Afrique na conférence ya Berlin elingi koloba ete mabele ya Afrique esi ekomaka ya bango. Elingi komelaki ya bango. Alors ekomaki ya bango ntango nini? Afrique oyo ekomaki mabele ya mindele ntango nini? Afrique oyo ekomaka mabele ya mindele mokolo roi ya Congo oyo ezalaki motema ya Afrique, donc royaume Congo, andimaka ye akoma na ye mowumbu ya bamindele. Parce que ntango roi akomi mowumbu ya bayewana esili boyebi ndenge toza awa toye awa na bosomi ya koteya mpe ya kosolola na bino mpo ngunzama yasi andimi yango soki aboya umbele toye te bongo. Donc soki nzinga nkuu andima te mbele mundele akotaki te. Mais lokola nzinga nkuu andimaki le 3 mai 1491 ete ye azwa batisimo akoma na ye mundele ndombe akoma na ye mutu ya bamindele tala liwa ya biso bayindo ebandeli wana le 3 mai 1491 esika sikoyo roi asali bongo apesi mibeko balongo ke momoni alelo Fumukimbangu Fumukimbangu eyanie inge kamokolo toko sosola yani yango wana akokende. Alors ntango akokende soko koti awa na vuvu okokuta kaka elongi moko ya mfumuki elongi ya tata wana mokolo yango bana vuvu bakodeside balobi awa bobele mfumuki oyebaki te nzoto ezalaki boye tokosikisa kaka miondo moto na moto azonga epai ye bon soki bazongisi bato mokolo ndako bakozonga kolo ndako kosala nini oyo ayaka koya nde ye wana kosala nini omoni bandeko kobanda ntango wana nde sikoyo nzinga ku apesaki ordre po ete tozwa bakombo ya bamindele sikoyo esali lokola basantu bazalaka epai ya bamindele epai na biso basatana na basatana
Ndema siko komi komona soki batuni ata kombo na yo. Siko na pesa. Kutu kombo ngo pe basirloma ya mosusu pe bakalifa ya wala bakombo mboka. Kombo mboka. Siko kombo wana. Kombo ngo bayaki na ngo ne kombo nzambe. Kombo no ya nzambe. Wana badopesa Antoine, André, Alfonso, Pierre, siko kokambo ezalaka nini? Kokambo ezalaka mutu moko kombo ni bataki Pierre. Mais akosepela mingi soko tuni kombo aloba te kombo ne Pierre. Mais la bataille des assauts. Comment c'est qu'on bataille de la France? Mais ce qu'on peut dire, vieux Libanga. Ah, il y a la possibilité. Mais ce qu'on peut dire, vieux Pierre. Pour participer, il y a Pierrot. Connaissez ma bière. Comment dire? Quand on s'y peut, ça l'a Congo. Apesi nzela epada minene aye kosutuka na nsima ke aperdaki deja bokonzi na ye. Ntango alingi azonga sikoyo na bokoko mindele babomi bazwimona kayebati nde makambo wana esalaki te ekoteli biso bayiro na biteni nyonso alors mindele batiaka bato na bango na babokonzi. A partir ya Alfonso premier vemba nzinga mwana ya nzinga kuu esika nyonso bokonzi ezali esengeli kuruzi ya kristianisme ezala. Soki osambeli kaka lolenge ya bakoko okumisi bakoko yebaka liwa eza kozela yo yango esalaki kutu wana luyemo bakunda mama ne mobimba ndenge azotala mpona kristianisme oyo bozongi. Alors, si tu commences qui était batabola mabele na biso, c'est que tu sauras qu'il est sous la maille de thé, bazwa qui biso bokonzi na biso. Na tango to komi baumbu ya bato wana, nde sika pasi eyeli biso pamba te moto mwindu tina lelo asalaka lisusu mpona ye moko te. Azosala mpona bapaya. Mabele eza ya bapaya. Ndenge tozali awa tozaka na bokonzi moko te nde toza kobunda sikoyo tozonga na bokonzi na biso tozonga bakonzi ya mabele na biso oyo ya yo azali ya yo akolinga yo koleka makasi oyo ya yo te akolinga yo te ata omoni mondele ye azokambolaka biskuit na ye eza mpona etere na ye mpona etere na yo yango wana bandeko na ngai awa na vuvu sidisa zibula makutuwa esidisa zibula makutuwa esidisa zibula makutuwa alongo ke ntango biso tolobaka na biso toyebaka na biso kaka boye kala yengango yaya kala yengango tangu diambo yaya tangu diambo kala yengango yaya kala yengango tekete kankusu nekaza boko yalingaka mindele te matondo mingi yalingaka mindele te nazotambola na mituka mindele mikro wana bozosalela ya bamindele me bino bolingi mindele te nzoka mindele bato baye kobongisa bino ya solo soki ezalaki mindele bayaki kobongisa biso mbele ya liaka dendo atindi kisuka mbele ya liaka ngulu atindi makoso awa soki mpena mondele alingaka biso zwa bible otanga malamu lisolo ya yesu oyo mindele bayaka yesu balobi aza mpona mokili mobimba
alobi aza mpona mokili mobimba mindele bateyi bongo mpe aye koteya bolingo bolingana bino na bino bongo yango bazoteya partout na bango bamindela soko ozwi bible fongoli na Matthieu 15:24 wana maloba ya Yesu na mwana mwasi ya mopaya bosimba bien mwana mwasi ya mopaya oyo azali na libota ya Israeli te aye epai ya Yesu. Ntango mwana mwasi wana azoya Yesu azalaki na bayekoli na ye sikoyo mwana mwasi wana nsima azoganga kolo sunga ngai kolo sunga ngai kolo sunga ngai bayekoli ya Yesu oyo basololaka na Yesu mokolo na mokolo bayebi programme na mission ya Yesu bango bayebisi Yesu abengana mwana mwasi wana bengana ye aza kotia makelele mingi nsima na biso. Yesu sikoyo abaluki Yesu adiza mobikisa mokili mobimba alobi na mwana mwasi wana boye nayaki kaka bobele mpona mameme ebunga ya Israel mpona mameme kaka ebunga ya Israel. Mwana mwasi wana alobi ya solo maître nayebi yango ke oyaka no kaka mpona mameme ebunga ya Israel. Yesu abakisi alobi ezali mabe ya kokamata mapa ya bana bakonzi mpe kopesa yango na bambwa wana azoloba na mwana mwasi wana mpe kopesa yango na bambwa. Mwana mwasi wana raisonne alobi ngaka nana kosalisi yelu nanga epango te likambo te maître bana mbwa mpe baliaka na bango bosimba bien bana mbwa baliaka na bango mpe bapoussière oyo ekweyaka na se ya mesa ya bana ya bakonzi. Ya alobi matondo mingi esalamela yo ndenge yo olingi. Sikoyo tosolola yango toilustre yango totiango lokola senete moko. Yesu azoya na bayekoli na ye bayekoli bayoki makelele ya moto ayeba ya Yesu koya kotuka lipamboli to eloko ya kolia. Yesu sikoyo avandi na bayekoli ne na mesa. Yesu azoyanola na mwana mwasi wana ke ezali malamu te nazwa bana oyo mapa ya bana oyo baza bakonzi topesa na yo mbwa. Mwana mwasi wana apusani aye na se ya mesa alobi bon mbwa mpe aliaka na ye bapoussière oyo bana bakonzi bakwesaka sikoyo te bale kovive. Soki bana bakonzi bale dendo kisuka bakopesa mwati bale ngulu makoso bakopesa nani bapesi bambwa bongo. Sikoyo soki mwana mwasi wana fa vive na bilei oyo bakamolelaka bambwa miliki ya bato ye akomelango akomela miliki ya banani. Sikoyo yo mutu ntango bali komela miliki ya bambwa mutunu ezosala me awa kaka na babalabala na biso nano yoka mokikele ekosomba miliki ya bambwa erenyaka mutu ake kosomba miliki ya banani ya bambwa. Eske mutu ezosala nabandi te vi tozomene lelo yango wana ya kozala lokola bana ya mbwa oyo bavandi na se ya mesa ya bana bakonzi. Eza lokola tata na bino aza boyi quelque part. Bana ya patron soki balati enzuluki kasi bapesaka tata wana te kumbela bana na yo na ndako yango wana te tombola. Soki bana ya patron basakaneli basaleli biloko ezobeba na ndako na bango na basali na banzungu yango wana te tata na bino balobela bino na ndako yango wana biloko sisi osomona. Sikoyo yo mwana oyo olati elamba eyutaki na ndako ya patron olati yango mpona bien na sapata mwana patron. Sikoyo leki na bino asali fiere tata na bino mama tindi bino landa papa noki na mosala oyebisa ye ke mwana azobela apesa yo makoli. Sikoyo ozoya okomi okuti mutu moko boye mwana ya patron wana mwana ya patron azogangela tata na bino alobi yo ngumu oyo leka boye kende sukola basani wana. Sikoyo yo okomi reaction oyo kozala
kosepela te batindi tata longo okoswanisa ye mwana wana d'abord soko lingo mbeka botalo na lubana na makorotina motu atalo sabat olati yango nauta kobwaka longo abebisa olingo discute likozwa nano makoso kuna kopesa ntango omoni makoso okande moloko otiki tata na yo bagangeni oza mwana te soko olingaka tata na yo nakolola tata na gafa alongwa mosala ifo alongwa mosala nakoyebisa epaba na ndimi na ngai omoni kobanda lelo nayebiso tozongana malamu tobimisaka zelo na carrière po tovivre ke yo tata nano ya biso basakanelaka yo mais soki otali lelo eza mpasi na mawa sikoyo bayindo bazalaka likolo ya mesa bavandi na yezu bazolia esika moko bie bayindo baza na sa mesa balobi soko nani nzela yezu te ilipare liwa siko barabe mpe balingaka nzela yezu bachinois bazolanda nzela yezu bendie bazolanda nzela yezu me lobi bayebisaki biso ke bendie bato ya kisi bato ya bondoki me lelo loso ezouta na ene ezoyaba kisi meme bana bazozwa oka bazosala bafarmasi eza bakisi mingi ezouta na ene moto abeli a batindi ye na ene siko ene eza mboka ya bandoki ekomi ya nzambe lelo po yesu siko bakomosambele na ene ubie bendie batikali kaka na lolenge na bango moni donc eloko lingeli asalaki alongoli biso boyindo na biso ayinisi biso nde yango ayinisi biso yango e na kati ya koyinisa biso boyindo na biso bayindo ndenge toza bazoba epa mondenge toana yele te ngai awa na paroisse Vuvu lelo mokolo ya liboso na yawa eza le 9 octobre 2011 na manaka na bango sikoyo tokoma histoire ya paroisse Vuvu a été découvert par Mumukusu le 9 octobre 2016 vous êtes d'accord na vous pour Mumukusu et non pour les épiciers. Voilà. Donc, pour les Bamingene, il faut qu'on bâtisse pour les Européens. 1482. Mais pour la mission depuis l'Antiquité. Mais pour nous, on a celui qui a découvert la bouchée du fleuve Congo et en quelle année? Ce qu'on dit que c'est depuis l'Antiquité par nos ancêtres. Combien de points nous avons? Ce qu'il faut répondre à la Bozoba, on a dit c'était en 1482 par les locaux aux zones de civilisation. Comment dire aussi quoi? Donc, autant que là, si les commissions sont à Zoba et parce que maitope kotanga tozososola motema bazotangisa biso ke bansecre na biso bazalaki kovivre na cueillette bazovivre na baracine bazalaki banomade bazovivre na chasse na pêche bongo epi ntango bozotanga ngo na kelasi balikutu bakongo na biso bazakolaka baécorce d'arbre na barafia les hommes passent parce que na éviter lelo ceux qui va changer alimentation ceux qui boke pêche kobolia bantilo to kobolia mbisi kobolia mbisi nde boke lewa pêche c'est pour lelo botika kolia mbisi parce que bakoko na bino bavivaki na pêche sikoyo bino bamoderne botika pêche soki balobi chasse eza kotolia bino musuneli ya mati sikoyo bino botika yango soki balobi cueillette euti na verbe cueillir c'est que fruit botika kolia bafruit
te racine manioko ezali botika kolia misisa te c'est que vie ezaka na yango banomadi bazalaki soki bamoni awa etondi basali nini osali me na kobanza selemba oyo ezalaka zamba aba bafongolango sangolo zako na 62 na bandiso na bosanti bato bazalaki nano na yumba na kinshasa barundu kuna na kitambo basavubu ngiringiri awa na 62 bazobenga ngo kuselemba hotele ya wana nsona mbao ndenge bafongolaka na mboka barundu bazalaka epaini ntango yango ezotonda bake kofongola lisusu bakala kutu nde bafongolaka liboso batiaka yango zona net nsima nango bokofongola selemba pliske bato bazotonda bato oyo basomaki mapango na selembao baza bana selembao te eza bato oyo bautaki na bangiringiri balingwala kuna na bakasa nde bango bazopusana boye tito matimati wana ezaki nomadi te outa na place mosusu etondi bopusani to vie échange te mais soki ekomi na bakoko na biso fo bafinga yango nde bongo bati biso na bakelasi système ya koyina ceci comme que biso tobandaki kovivre na bamatonge na bambuma makaku na babimbiolongo moni tozolaka mangwanda to lopolele biso tolata biso bayindo tolata mundele azipaka nde histoire azipaka histoire soki okende esika moko boki kokuta bazoba na bazoba bizengi na bizengi okoki mpe koyokana na bango na banzi te bayokanaka na moke oka azoresone lokola yo siko soki mundele ayaki asine traité d'amitié na bakoko na biso akuti royaume alobi mpe akutaki baroyaume na bampire seki akutaki bato oyo bazalaki na mayele ok mundele moto alakisi biso kolamba bakoko biso opelisaka mote te po balambaki mabele tosalaki bakongo tosalaki baflèche topelisaki yango na principe nini ya kofrote libanga bongo alimete eza principe nini ya kofrote siko mundele alakisi biso moto te alakisi biso kolamba te alakisi biso kosala bwatu te po biso batosalaki bwatu bato liboso alakisi biso te koziba nzoto alakisi biso koloba te po biso toyebaki koloba yango tona bakota na biso siko eloko nini mundele ayekolakisa biso oyo mayele tozwi ebana ye bakoko basalaki mitonga bongo na matonga na maboka basalaki mafuta mbila babongolaki biloko ekomaki fufu na kwanga ok siko depuis boke kokota klase ya mondele bino si kosalini yango ekosala ete lokola makambo mindele bayaki na yango ezalaki mpo ebotola biso bomotola biso ifale na ngambo na biso mpe ya biso oyo aza na couleur na biso mpo yesu aza na couleur ya bamindele nani samona foto ya yesu amoni eza te apart kaka bapakolaki biteko ya yesu couleur na ntango kyambanga na bimisaka nzembo ya nzambe na komitunaka nde tomoni na bafilme ya yesu azoloba lingala alobelaka lingala epawe matondo mingi barabe mpo bamona bonzambe bapesi bango mahome mindele yesu baasiatike baza na buda soki biso bayindo tozangi oyo mpe aza na couleur na biso ekozala injustice te me tolobaka nzambe azali juste aza juste parce que ntango akaboli mabele apesi biso mabele ya afrika apesi bamindele mabele na bango poto barabe mpe mabele na bango bachinois bajaponais kuna mpe mabele na bango osiko apesi biso mabele apesi biso bankota
apesi biso pe mayele malgré lelo balobi ke ezalaki te motambo te apesi biso pe bato to se reproduire biso na biso bongo ndenge nini azanga kopesa biso pe ya biso lobikisi nde sika likambo esika ezali oyo ete bandeko na ngai matoi na biso efungama malamu soki tozali ya mokolo ya lelo ezali po ete bandeko baye tozali awa tozwa mososoli ya malamu oyo ya yo azali ya yo nde na motindo wana lokola biso bayindo toza koliokama na nkombo ya yesu na nkombo ya mahome na nkombo ya buda nde ezonyokola biso ifale oyo ya biso aya ya biso aye nkombo na ye mozipoli ya maye mabombama kimbangu limfika ya sekama mpona nini faya kozipola ngo paske tokosami po bazwaki mayele na biso basali nini bafiniki ntongo bafiniki mayele na biso tokomi bazoba baboteli biso mabele baboteli biso mayele baboteli biso nyonso totikali biloko pamba outi kopesa ngayakisa awa tata moso kokuti bazofinga ye na mwana mosala esika ye asalaka mwana ya patron na ye ekopesa yo esengo te okoregrete nango le président na bino mondele moko soki aza mpe ministre soki aza nani afingi mokonzi na bino bakongole babeti maboko mayele ezali na motu mayele eza te mayele eza te parce que il faut koyeba malamu po azala likolo ndenge toza na ngunzama yasi awa soki aponama te akolokamba bino te soki kaka mpona kolia na komela sani oyo ya bino na sani ya ngunzama yasi ya ye eleki monene ezaka ndenge moko nzungu mpe ndenge moko eyenga aza na bofonzi bongo ntango alalaka na ndako ti ntango akendeke baretraite akendeke retraite te po azangi biloko kolia nakendeke retraite alobi tata ntango oyo opesi ngai bazala na sante malamu bazala na bomoi molai pesanga mayele nakambela bango nakomisa bango tina esika volonté ya yo nzambe ezali embala mosusu aza na kati ya zamba azangi na eloko ya kolia azolia te mpona bana na ye te mpona ye moko te me mpona baye azokanga bongo badirigant africain bango nde basali na bango na banzungu na bango eza ya minene